Dire. Aujourd'hui, dans la structure Mon cœur t'adore, de recevoir un merveilleux frère, un serviteur de Dieu puissant, un homme qui nous bénit énormément, le frère Jonathan Yafou. Aujourd'hui, il a émis les vœux de nous visiter et nous bénissons énormément le Seigneur. Je respecte l'onction qu'a ses frères. Je crois que vous l'avez déjà suivi et vous allez encore le découvrir. Un homme humble et rempli de Dieu. J'aime quand il dit Wanana Belaki Yobi Kisaki Mai Wanana Silaki Oko Telaki Mai Atabi Tumbae Kolobu de la Kangae Atabi Tumbae. Kanga na yemba yayosa malama olamu na yo na vina ngai yolije bimbe bonanga yembela yo nzembo noko kananga ko kanga maloba na munokote pona bolamu ekuti na vina ngai tikanga na yemba yayosa malama. On a pema yo pesi ngana sa jolio on a pema na moni ngana sa jolio na consommer sine les 3 mois batine linga jan foute langa y fartere a consommer regi des eaux de moi batindi ajan ya kotike langa fartere. Na consommé Pema Yesu 21 au tine langage à l'eau la te pour na fartir. Soki Pema bafoute la kambongo. Nenga mobolo yo na linga kina suka wapi. Kurana mayi na toni banyongo Yesu. Bongo ya Pema na koyibe la mbongo wapi. Tikanga na yembawa ya yosa malamu. Année mokwe salaka na 365 jours. Kasi yanga yoyo ekome linga banebele boye. Obate linga yo sengi mbongo te. Yaya yosa malamu. Na somba kabilo kwebele na magazin. Ataya priebele koleka to somba kakaka. Opesanga pema na zando na moni bazote kate. Opesanga pema na magaza ba chinois bazote kate. Pemo yo eleki avion na motuya na loba yosa malamo bato yo baleki nga na mbongo na sena moi batongaki ba chateau basomi mituka ya cher kasi pema basomi pema te okineli nga mobola pema ya bolafa na mona ba konza mboka batonda na sécurité babatela kabambo tongo to pokwa kasi liwatangwe yetuni. Permiswa ba sécurité te ebomina ba konzi oyanga zambe ozanga sécurité liwezo banga kombo na yo Yesu amikamo sikanga na yembawa ya yosa malamu baboti balaki sanga nde ba pesa kamoto merci soki apesi eloko na sena moi kasi ya kopesa zambe merci baboti balaki sanga te na yekola nga moko. Deno yemba na pape Manuel Mosombo. Tango no bima wa Yesu abakisi bolamu. No luka na futa nzambe bolamu. Me bolamu angweza limita kwa futa nzambe. Na yebite na sala nini. Na mbona zalengra na futa tanzambe mwandambu. Soki lopangu atada doteka. Soki mutu kashia doteka to futa nzambe. Kanga na yemba. Kanga na yemba wa Ola kisanga fatire Natala ndenga nini nanana konsome pe manzambe Soki lopangu toteka tofuta nzambe Kanga na yemba we Lea basi Yawe yozali mobikisi mokele. Hallelujah. Si la brade sa tele agabadesha.